Na Tolingi maboko na toyoka yo yo, Nzambe. yaka na yo kolobela biso papa. Toza kaka na kati ya mokanda ya Nehemie oyo tozalaki nango lobi. Toza kaka kolanda mateyi, maloba ya Nehemie, misala malamu ya Nehemie. Bamikolo balobaka tozwaka exemple na oyo ya malamu, oyo ya mabe tobwakaka. Ezala pe na oyo totangaka na mokanda oyo ya bomoi, oyo eza na maloba ya Nzambe, tozwaka oyo ya malamu, oyo basali ya malamu basalaki, baoyo basalaki mabe tobwakaka makambo na bango. Aleluya! Nango lelo toza na chapitre 2, mais lokola histoire yango eza molai, tosaute 1, toye kobanda na 11, toye kobanda na 11 ti na 20. Totangi na lombangu na kombo na Yesu Masiya. Ntango nakomi na Jerusalem, lingami lobi tosilaki koyoka oyo ezalaki kolela ya Nehemi. Nehemi ntango ayoki sango ya mboka na ye, Nehemi ntango ayoki sango ya bandeko na ye, mboka esika bakunda bakoko na ye, apasolaki bilamba, abandaki kolela mikolo nyonso wana, azalaki mawa mawa. Kobondela epai na Nzambe, kolela epai na Nzambe ete alimbisa, alimbisa bandeko na ye, alimbisa bango, alimbisa bakoko, alimbisa libota na ye, alimbisa mboka mobimba Jerusalem, mpo te batosi Nzambe te, mpo te basalaki masumu na, na miso ya Nzambe. Aleluya! Oyo nde ezalaki kolela ya Nehemi. Yango tolobaki biso mpe tolelaka lolenge tozo kosenga na mabondeli na baintercession ete tozobondela kaka mpo na biso moko te, kasi tozobondela mpo na mabota nyonso, tozobondela mpo na bandeko na biso, tozobondela mpo na balingami na biso, tozobondama mpo na kobondela mpo na bakonzi bazotambusa biso, bazala batambusi ya solo oyo bakosepelisa peuple. Oyo nde kolela na biso mpe lokola Nehemie mpo na kotala bamboka na biso mpe ya Afrike toza na bapasi lokola na kotala bafami na biso toza na bapasi lokola meme na bamboka oyo ya Europe tovandi eza kaka na pasi na mikakatano kutu koleka. Esengeli kaka mpo tobondelaka mpo na bato nyonso mpe mpo na bakonzi bazotambusa biso mpe mpo na balingami na biso kati na Yesu Masiya. Oyo nde eza mikumba na biso. Moto moko te oyo aza ya malamu, ezala bango bakonzi bazokotambusa biso, batondi na bozwi, aleluya, kasi bango mpe baza na posa eloko moko songolo ezangi na kati na bango. Soki bayebi Nzambe te, eza motuya kobondelaka mpo na bakonzi na biso bakutana na Yesu Masiya. Yango lelo awa na chapitre 2 tomoni lolenge sikoyo Nehemi asengi epai ya mokonzi mpo te akoka kokende kotonga lisusu bamire. Aleluya! Noemi azalaki mawa mawa lokola azalaki kotiela mokonzi masanga na mesa. Mokonzi azokoetidie moto ntango yo ozalaka na ye, oyebi bizaleli na ye, okoyeba ntango aza na esengo, okoyeba mpe ntango aza na mawa. Mokonzi amoni mikolo wana Nehemia azalaki na esengo te. Soko mokolo mosusu azotiele masanga na mesa, atuni ye, namoni yo oza na esengo te, oza na mawa mawa, likambo nini eza kati na yo? Nini ezotungisa yo mwana na ngai? Lobela ngai. Nehemie abangi, me na kati ya motema na ye, soki otangi kaka na chapitre 2 banda na 1 obanda okita, okokuta makambo oyo na kati ya motema na ye. Ava repondre, abondeli nano Nzambe, alobi, Nzambe pesanga maloba malamu ya motuya oyo ekosimba motema mokonzi. Mbala moko alobi na mokonzi, mokonzi, nakozala mawa te ndenge nini? Bandeko na ngai bayelaki bayelinga sango mabe, balobi mboka na ngai ekufi, bamire nyonso babuki na bafondation, bandako nyonso ekwei, bamemi bandeko na ngai mosusu lisusu na bowumbu, bapanzi na basimitiere ya bakoko na ngai. Ndenge nini nakozala na esengo? Ngai analia namela kuna, bandeko na ngai bazosouffrir. Aleluya! Oyo ezalaki explication ya Nehemie epai ya mokonzi. Oyo ezalaki kolela ya Nehemie epai ya mokonzi. Moninga na ngai, lobi na bandaki kopesa mateyi oyo na lolenge mibale. Tokozwa yango na bonzoto mpe tokozwa yango na molimo. Tokozwa yango espirituellement lokola lisakoli, lokola prophetie. Ezali Nehemia azo ko expliquer epai mokonzi ya Perse, me eza ndenge biso tolelaka epai ya Nzambe, kolakisa epai Nzambe bapasi na biso. Lolenge nini ngai nakozala na esengo soki bana na ngai baza na kimia te? Lolenge nini Nzambe nakozala na esengo soki bakoko na ngai baza na kimia te? Lolenge nini Nzambe nakozala na esengo nakolia na komela meme naza na Europe soki libota na ngai na Afrike bazo kolala pongi te? Lolenge nini ngai nakosepela me naza na Europe, mboka na ngai Angola etondi na babandi, batondi na koviole, batondi na miyibi, batondi na nzala, bato bazolokota biloko na fulu. Lolenge nini ngai nakozala na kimia? Oyo nde eza kolela ya yo na ngai mama, ya kofukama epai ya Nzambe na biso. Lolenge Nehemi abandaki koexplike epa mokonzi, mokonzi oyo nde Yesu Masiya, oyo biso totielaka motema, oyo yo na nga tondimela, oyo yo na nga tolelelaka mpo te asunga biso, mpo te pasi ezanga esika moko te. Lolenge mama na biso akambi biso na intercession, alobi ke pasi Nzambe ezanga esika moko te, moto na moto aza na oyo azolela na yango, kasi lisungi na biso ekowuta kaka epai na Nzambe ya bomoi, epai na Yesu Masiya. Aleluya! Lolenge awa Nehemia azo ko expliquer mbala moko maloba wana etouche na mokonzi, nasala nini? Nehemia alobi ebongi nakende, nakende kotonga lisusu. Mokonzi atuni okosala mikolo boni? Ayebisi ye mikolo ya kala. Nehemia nsima azongisi lisusu, mokonzi, salela ngai mikanda oyo nakolekela na ba frontiere, na bamboka oyo nakoleka mpo batungisa ngai te. Aleluya! Nango ndeko na ngai ya mwasi mobali, document eza necessaire, mokanda eza necessaire. Yesu kutu alobaki ntango bazosenga bango pako, bayekoli batuni, eske biso mpe tokofuta pako? Yesu alobi na bango, topesa ya, ya Kaisala na Kaisala, topesa ya Nzambe na Nzambe. Aleluya! Nango biso mpe esengeli totosaka bakonzi bazotambusa biso, tozala mpe na mikanda yango. Tobondelaka ete Nzambe apesa grâce na mama moko na moko aza na groupe oyo tozangi mikanda, apesa biso mikanda yango. Tokoluka kotraverse, nakende France nakende ya sango malamu, nakende Allemagne nakende ya sango malamu, nakende Suisse nakende ya sango malamu, mpo naza na papier. Soki naza na papier te, nakoleka te. Nde bosenga na biso epai ya Nzambe bomoi, Mokonzi, pesa biso mokanda mpo nakoka komema sango malamu na yo bisika nyonso yo kotinda nga. Nalingi nazonga Afrike, napanza mpe sango malamu esika nyonso ngai nakoniata. Esengeli nazala na papier, lolenge Nehemi asengaki epai ya mokonzi. Mokonzi mpe aboyaki te. Au contraire, mokonzi kutu apesi ye na basoda, apesi ye na bacheval, apesi ye biloko ya kolia, apesi ye na, na basoda babatela ye epai ye azokende kotonga bamire ya Jerusalem. Haleluya! Ndeko na ngai, bamire ya Jerusalem eza bomoi ya yo na ngai. Mire ya Jerusalem eza bomoi ya libota na yo. Mire ya Jerusalem eza bomoi ya bana na yo. Mire ya Jerusalem eza libota famille na yo. Mire ya Jerusalem eza mboka na yo, eza mpei na yo, eza esika oyo yo ozofanda. Yango nde mire ya Jerusalem. Aleluya! Esengeli etongama, esengeli ezala malamu, esengeli mire oyo ezala mire oyo ekangami na nguya makila na Yesu Masiya. Aleluya! Nehemi akokisaki biloko oyo nyonso, asimbaki nzela ya kokende kotonga. Akei mpe lolenge Nzambe atambusaki ye, lolenge abondelaki epai ya Nzambe, Nzambe akokiselaki ye ti akomi akomi na mboka na Bethlem. Ntango akomi na Jerusalem, alobi nani eloko na motu te. Awa epai totangi balobi ke asalaki 3 jours. Aleluya! Ntango tozotanga makomi ya Nzambe, torespektaka bachiffre, makomi oyo bakoma. Soki okuti chiffre 3, chiffre 7, chiffre 12, chaque chiffre epresentaka likambo moko ya monene kati na molimo. 3 ezoyebisa biso makambo ebele oyo toyebi na oyo toyebi te. Toza na Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Molimo Mosantu, les trois trinité ya Nzambe na chiffre 3. Na chiffre 3 toye komona Yesu Masiya deux jours, troisième jour asekwi na chiffre 3. Chiffre 3 elobaka na biso makambo ebele, elakisi te Nehemi ntango yakomi alali nanu. Asengi Nzambe, asengi Yesu Masiya. Meme Yesu Masiya ntango wana nana abotami te, me Yesu Masiya azalaka. Soki oke na Jean 1 1, Yesu Masiya azalaka na ebandeli, ye azalaka na Nzambe, ye asalaka nyonso na Nzambe. Aleluya, azalaka. Soki tobaluki epai mosusu na 3 jours wana, elakisi te akufi nanu 2 jours na Yesu na Nzambe. Ntango ye 3e jour ekoki, asekwi, balobi na biso abandi kotambola nanu, abandi otambola ville yango nyonso, entouré, atala ndenge bamire ebukana, ndenge mosala ebeba. Ndeko na ngai, molingami na nga, mpo na kotambola ville mobimba, kanisa nano, toloba kaka exemple, ville ya Paris, moto eyebani mingi. Sikoyo tambola Paris mobimba, tambola yango suka ti suka. Sikoyo ye atambolaki yango na moi te, sino te bato bakomona ye, kasi ye atambolaki yango na butu butu. Ntango wana Bayuda, bavile na bango eza ndenge ya sikoyo te. Bavile na bango ebandaki kozala clôturé na bamire, bavile na bango ezalaki clôturé na bamire. Awa kaka na ville oyo nga navandi ya Anvers, ville oyo mpe ezalaka clôturé na kala. Na koyekola ndenge tokendeke baklasi, si tokende esika mire oyo ezalaka ya suka ya ville oyo, babike ville oyo ezalaka clôturé. Me sikoyo ndenge ville ezoya monene, ezokodevelope, babuka bamire nyonso wana ya clôture, me batika bandambu nango mpona histoire ya mboka na bango. Tokende wana, matambe na biso enyata, tosimba bamire wana. Ville ya Anvers esukelaki awa, me sikoyo epusani lisusu, ezokoma monene te. Na ntango wana bavile na bango ezalaki clôturé na bamire. Yango omonaki Nehemi abandaki kolela mpo na nini? Baye kobuka bamiri, bamiri ya kosakana te, oka bamiri oyo batonga, bamiri ya solo oyo ezaka enemi aye akokoka kokota te. Kasi benemi bakitisa yango nyonso, babuka yango nyonso. Yango esalaki Nehemi pasi. Mama, nini oyo ebukana na bomoi na yo? Nini oyo ebukana na ndako na yo? Nini oyo ebukana na famille na yo oyo tozokokoka kotonga te? Nini oyo ebukana na kati na mboka na yo? Nini oyo ebukana na pays yo owuta oyo tozokoka kotonga te? Toza kaka na motongi moko oyo aleki batongi nyonso, libanga oyo bamason babwakaki, oyo etonga kondima ya moko na moko, eza nde Yesu Masiya de Nazareth. Halleluya! Tozwa libanga oyo mpo totonga lisusu bamire na biso ebukana. Tozwa libanga oyo eza nde Yesu Masiya, etonga bafondation ya bomoi ya yo na ngai, etonga bafoye na biso, etonga mabala na biso, etonga bafoye ya bana na biso, etonga kondima bana na biso, etonga lisusu bafami na biso oyo eza ya kopanzana. Halleluya! Lelo mabota boni eza ya kopanzana? Leki na kulutu balobanaka te, na mama leki na mwana mama kulutu bayokanaka te, mwana ya noko, mwana ya tata mwasi, kindeko eza te. Na wana soki bapambwani, bana mosusu soki bapambwami te, oyo wana bapambwani bakomi bandoki, baoyo baza bapauvre bakomokanga baninga bandoki, famille ekabwani. Tolingi totonga lisusu bamire. Aleluya! Totonga bamire ya bafamille na biso, totonga bamire na bandeko na biso, totonga bamire ya bana na biso. Mama mona boti bana, yo moko boti bana, bana na yo bazoyokana te. Mama, totonga bamire. Tokotonga yango na nini? Na libanga oyo eza nde Yesu Masiya de Nazareth. Soki otongi mire na yo na libanga eza nde Yesu Masiya, mire wana ekotikala kokweya te. Yango awa balobi na biso totonga lisusu. Nehemi atamboli butu mobimba, amoni lolenge bamire ekufaki. Me epai mosusu, ntango akiti, akiti cheval ne ekoki susu koleka te. Na ndambo ya basoda ne oyo akendeki na ye na bango bapesaki ye, alembi, amizongisi epai autaki. Ntango azongi, aye kosangisa bato, aye koloba na bango makambo oyo amoni. Alobi: toza na pasi, toza na pasi monene na motema, ndenge namoni bamire ya Jerusalem ekwei, ndenge namoni Jerusalem lolenge ekufi, naza na pasi, likambo ya soni boye, fo tosala oyo. Abandi koloba na bango makambo oyo Nzambe alobelaki ye na priere na ye. Nsima bato nyonso toyoki yango na verset 18. Ntango ayebisi bango makambo nyonso, bato nyonso bagangi. Na maloba ya nguya oyo Nehemia alobaki, bato nyonso balobi totelema mpe totonga lisusu. Balobi totelema mpe totonga lisusu. Sedi na bolingo nyonso, na bomoko nyonso, mama ya kofukama, totelema totonga lisusu. Soki bomoi na yo eza ya kotongama te, lolenge nini okotonga oyo ya ngai? Soki ngai bomoi na ngai ya kotongama te, lolenge nini nakotonga ya moninga na ngai kati na groupe oyo? Lolenge nini Nehemi ayaki ya kotongama? Nzambe atongaki ye na nguya ya bomoto mpe na molimo. Yango mama kofukama, zala mama oyo otongami na nguya Molimo Mosantu, oyo otongami na nzela na makila na Yesu Masiya, oyo otongami na liloba na Nzambe, mpo te tokoka kotonga bamiki oyo ezali kopukana. Haleluya! Totonga lisusu lisanga oyo, ezala lisanga oyo ekotambola na bosolo, ezala bamama oyo tokoyeba kotambola na kobanga Nzambe, oyo tokangami, balobaka na Kikongo lokola nkakati, oyo tozo kolala kolamuka nzela moko lokola bapwale ya mbwa. Mpala mbwa ezalaka etelama te, ezalaka elala nzela moko. Mpo na nini? Bomoko, bolingo, boyokani, yango tolingi kati na lisanga ya bamama, mpo te tokoka kotonga bisika nyonso oyo ezali kopukana. Aleluya! Ntango biso tozobondela mpo na bato ya maladi baza na hopitale, ntango biso tozobondela mpo na baprisonnier, elakisi tozotonga mire ya bato ya maladi, tozotonga bomoi ya bato maladi, tozotonga baprisonnier mpo te babima, baoyo basalaki mabe bayambola mabe na bango. Aleluya! Mpo te babima, bayamba Yesu Masiya. Elakisi ke tozotonga. Ntango tozobondela papa suka mboka na biso Angola, elakisi ke tozotonga ba mire ya Angola po te ba demo de controle, ba demo ya violation, ya kimoyibi, ya koboma, aleluya, bazala lisusu te na mboka Angola. Kasi ntango biso tozobondela, toza ya kokoka te, toza bomoko te, toza na bolingo te, tala biso nyonso ekozala pamba, po biso moko toza nanu ya kotongama te. Aleluya! Nango ba mama na ngai, Toyaka kolekisa ntango pamba te. Ntango ebongi nakombolaka ndako, napangusa, nasukola basani. Naza awa, napesi yango mbeka epai na Yesu. Nalingi te ntango na ngai ezala pamba. Nalingi ntango na ngai oyo ezala na lifuti na yango, mpo nayebi ke nazosala mosala monene. Ntango nazoloba ke Nzambe, loboko ya guerison na babeli, na esika wana voiture ekotaka te, camion ekomaka te, balabala kutu eza te, na bamboka wana pharmacie eza te, kasi liboko na yo Nzambe na bomoi eza na nzela kokoma. Aleluya! Kasi liboko na yo ya guerison eza na nzela ya koguerire. Nzambe banda kokangola, Nzambe akokangola na bomoko. Nde wana tozo kotonga bamama awa. Ntango Nehemia alobi na bana Israele, bango nyonso bagangaki na esengo, totelema mpe totonga lisusu. Mpe batelemaki, babandi kobongama lolenge nini tokosala, lolenge nini tokotonga. Lokola place bana na Nzambe bazali oyo basalaka malamu, oyini azangaka te. Sabalata, Tubiya na question arabe, bato ntango bayoki sango ya Nehemie, babandi koseka, babandi kotyola, babandi kofinga, babandi kotonga. Yango ye amikomisi mokonzi ya Perse. Babosani ke ye asalaka na ndako ya mokonzi ya Perse. Eza nde mokonzi ya Perse apesi ye nzela, eza nde mokonzi ya Perse apesi ye basoda. Aleluya! Nango mama, kobanga bayini te, oyo bakotyola, bakofinga yo, oyo bakotonga yo mpo na mosala ozosala. Kotala bango te, kobanga te, yo telema, tonga lisusu. Bango bakoloba katika mwa mabondeli ne wana, nani yango ye Nzambe akoyokaka mwa Yesu azalaki na moto ya masumu te. Lobi lobi wana yo kotala wana te, lokola yo sozwaki decision ya kotonga, continue kotonga. Elakisi ke to continue kobondela na molende nyonso mpo tokoka kotonga milimo eza ya kokufa ezwa bomoi, oyo eza ya kobeba etelema, oyo eza ya kolemba etelema, oyo eza ya kolala elamuka, baoyo babunga nzela bazonga na nzela. Aleluya! Mpo te molimo moko te ekufa kati na ndako na yo, kati na libota na yo, kati na fami na yo, na mboka na yo, na pays na yo. Tika te totelema mpo totonga lisusu milimo oyo ebunga nzela emona nzela bomoi, oyo eza na kolemba ezwa makasi, oyo eza na kolala elamuka na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Batubiya na, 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 Tubiya na Sabalate oyo na Ketio batelemi. Tomonaka yango. Nga nalobaka mbala ebele, yo mondimi, yo mondimi oza na vie ya kondima. Soki na vie ya kondima na yo batelemelaka yo te, okutanaka na makambo te oyo ezokisaka motema na yo kutu neti okufa na tension, yebaka kondima na yo eza mpenza ya kokoka te. Mpo mondimi esengeli kaka babundisa yo. Mondimi ya solo babundisaka ye kaka, ata ozosala likambo ya malamu bakobundisa yo. Mpo te balobi na proverbe ete babwakaka kaka libanga na nzete oyo eza na bafruit. Ebongo nzete oyo eza nango na bafruit te, babwakela yango mabanga nini? Eloko nini ya kozwa kuna? Me akobwaka kaka epai ya moni mbuma manga eteli ya safu eteli mpo azwa safu wana. Kasi safu wana na manga lokola eza ya ye te, ata abwaki mabanga, yo obanda kaka koyamba mabanga wana, obanda koyamba mabanga wana. Ntango mosusu ozwi mabanga yango to mpe ozongiseli ye, mpo mbuma wana eza ya yo, tokotika te babotola yango epai ya moyini. Aleluya! Awa yango tomoni benemi batelemelaki Nehemi, benemi mpe batelemelaka yo na ngai, mama na ngai. Encore ndenge toza kati na groupe oyo, moni enemi akoya kaka likambo ya moke mpo aya kobebisa motema na yo na ngai mpo na liloba moko kaka. Ntango mosusu ye moteyi aza inspire na liloba moko Nzambe apesi ye, nzoka liloba wana eye kokutana na likambo yo oza nango sikoyo, yo banda okanisa alobeli kaka nga, esali boye bayebisaki ye likambo ndenge nini ya te yango ndenge nini aloba yango, or ke obosani ke Molimo Mosantu na Nzambe, aleluya, ayebaka nyonso eza kati na bomoi na yo na ngai. Molimo Mosantu na Nzambe ye nde ayaka kotushe mpo te alongola yo na likambo wana. Kasi toyebaka kobeta mabaku mpo na makambo oyo biso tosalaka. Soki Molimo Mosantu aye mpo te apesa biso makasi, mpo te Molimo Mosantu aye mpo alongola biso na mabe wana, tokomi su kobakisa mabe. Mama wana nakokendela ye, nakotuna ye, nakobenga ye, nakolobela ye, nakosambwisa ye mpo te aye koteya ngai. Nzoka eza nango mama bato te, ayebaki eloko te, moteyi ya bato te, makambo esalamaka ti na eglise. Nga pauvre mobali na nga, mobali na nga liboso abandaki komela mingi masanga. Soki mokolo wana kaka alamuki bien, alobi lelo na kokende eglise, akende okuta kaka mateyi ya masanga. Bazopesa exemple ya moto akufaki na molangi ya katujale na ya vino na tolo. Bongo ntango tokobima eglise, tokoya na ndako, ngai na yaya ne tomemi ngambo. Bino kaka bino mibale bokendeki deja koloba epa pasteur na bino, azokoya lelo, lelo akoya kosambela, boteya kaka masanga, boteya kaka masanga, yango bateyi masanga. Nzoka biso toyebi eloko te, yaya na pe ayebi eloko te. Yoko ntango wana ngai naza nano diacre te, yaya nazalaki diacre. Biso tru yo yaya, yo nde diacre, moto okoti na sukuli ya tando, yo nde moto olobaki, ye mwasi na ngai alobi na yo aye, yo omemi kuna eh, okeloba lelo azoya, lelo boteya masanga, nakokende lisusu te. Eh, yo tolobi eza lobiko na yo, Nzambe alingi akangola yo, yango mateyi wana eyaka na mokolo yo okendeki. Non, eza kaka bino bokende ofunda. Tobosana ke Molimo Mosantu aza songisongi ya liboso, kisongisongi ya mokili oyo te, me ya malamu oyo ekopesa biso bomoi. Ntango yo okutani na likambo wana, na likambo yo oza nango ebimi na mateyi, nasa motema no, banda kotonda Nzambe, banda okumisa Nzambe, banda oloba Nzambe merci mpo te mabe oyo eza kati na ngai olobeli yango, mpo te mabe oyo ngai nasalaki yo omoni yango. Merci Nzambe, sunga nga nalongwa na mabe wana, sunga nga nalongwa na nzela wana. Kasi biso bana na Nzambe ezalaka mingi bongo mpo na biso te, topesaka kaka esika na moyini ya kobeta mabaku, or ke Molimo na Nzambe azali kosunga biso. Lolenge awa Nehemi abangaki te, alobi na bana Israele ko tobobanga te, biso tosimba bebundeli. Na verset na chapitre 4, soki boke na chapitre 4, botanga kaka na bandako, tokotanga yango te mpo ntango na biso se ekei. Na verset 4 na chapitre 9, ah, na chapitre 9 na verset chapitre 4, pardon ma maman, chapitre 4, bobandi kaka na verset 6, bobandi na verset 6, boke kosukisa ti na suka nango. ya chapitre 4, bandaka verset 6 ti na suka, otokozwa na yo ba 4 yango nyonso otanga epai sikoyo benemi bazo kobundisa bana Israele mpo batonga te. Kobundisa bana Israele esili kotindela bango bato mpo babunda, mpo te bakoka kotonga bamiri wana te, mpo te mboka wana ya Jerusalem ezala kaka bongo, mpo te mire ya Jerusalem ezala kaka ya kokufa, mpo te ville ya Jerusalem ezala susu ya kitoko te. Kasi Nzambe ya bomoi lokola azalaki na bango, bakokaki kotonga bamire wana. Nango molingami na nga, ndeko na nga, bato boni oyo batelemela oyo balingi yo obonga te, balingi yo ozala na sante ya malamu te, balingi yo ozala na libala te, balingi yo ozala na mobali te, balingi yo obota te, balingi yo ozala na esengo te. Bango balingaka bamonaka yo ozolela. Ntango yo ozolela, diable azosepela, ah, nazolelisa ye. Ntango bamoni ozobela pasi, ye azobeta maboko, alobi nazobelisa ye, se nazwi ye. Ntango yo ozangi mosala, ozolela, ozangi mbongo, diable azosepela na bapasi na yo, ye azosepela. Orka ayebi te oyo aza kati na yo. Nango kotika Nzambe na yo te, lolenge tolobaki ete kobwaka elamba na yo te, kobwaka liloba Nzambe te, kolongola Yesu Masiya na bomoi na yo te, ata na pasi, ata oyoki minyololo yango ya pasi, ya kosekama, ya kotiolama, ata oyoki batie yo na banzembo, batie yango na internet. Mama, yo talela Nzambe, ye moto akoya koloba liloba suka ya solo na yo, ya lobiko na yo. Lolenge bana Israeli awa batalelaki kaka Nzambe. Tubiya na Sabalata na Kesho batomboki, bakei kozwa bato mpo babundisa bana ya Israele mpo bakoka kotonga bamire te. Me Nehemi, lokola Nzambe esalakisaki ye na chapitre 3 nyonso, akaboli bagroupe, akaboli bato lolenge bakotonga, akaboli ba chaque famille na esika na bango. Bino bokobanda awa ti awa, yo kobanda kuna ti kuna. Yango bamama, tosengaka sagesse ntango nyonso epai ya Nzambe, tosengaka sagesse lokola Salomo asengaki. Alobi, nakoka kotambusa bato oyo lolenge nini? Nasengi kaka eloko moko epai na yo Nzambe, pesaka boyebi. Aleluya. Nzambe alobi, okosenga nge eloko mosusu te. Bato mosusu bakonzi bazosenga mbongo, badiama, bandako, bakamion, bapetrole, bongo yo ozosenga nga kaka boyebi. Ye alobi, pesanga kaka boyebi. Aleluya. Mpo oyebaki na boyebi makambo nyonso wana etikali nsima ekolanda. Ntango yo oza na boyebi na Nzambe, oza na boyebi kati na liloba Nzambe, oza na boyebi na mibeko ya Nzambe, olandi Nzambe na bosolo nyonso, mama, oyo nyonso tozali koluka, mbongo ekoya, bana bakoya, mabala ekoya, kimia ekoya, nyonso tozali koluka ebanda koya nsima ntango biso totosi, totamboli na kobanga Nzambe. Yango bana awa ya Israele bazalaki na kobanga te, kasi Nehemi aye koloba na bango liloba moko, aye koloba na bango liloba moko na verset 7. Alobi, bobanga, chapitre 4 verset 7, bobanga banguna na bino te, boyeba ete Nkolo azali monene mpe sukisa. Aleluya. Bobunda mpona bandeko na bino, bana na bino ya mibali mpe ya basi, mpe mpona basi ya mpona basi na bino, mpe mpona bandako na bino. Aleluya. Baloba, tobanga banguna na biso te, tobunda mpona bana na biso ya basi mibali, tobunda mpona bandeko na biso, tobunda mpona bandako na biso, tobunda mpona basi na biso, tobunda mpona mibali na biso. Aleluya. Nango mama ya kofuka moyaki pamba te kati na groupe oyo. Nzambe amemaki yo te pamba na groupe oyo, amemaki yo mpo banda kotonga, obanda kotonga.